Muteke, makolo baguette, olataki na yo meya de vidre na yo, babengaka yango nini? Bino babengaka ni ba eh? Na bakeci no bana biso bakendelaka baklasse oyo eza engelaka na kutu bana na Kinshasa baolinga yango te. Biloko ya wenze ya Sarcelles oyo ba mama Chateau Rouge bakabelaki yo ma Muteke. Oyebi ke nayebi te omeka na kope wana boko aza nani? Malika Malika Mania nalobi eh yo faut bandela wale ah. Ma chérie, oyebi ke kobota liboso mwasi nyonso faut mpenza aya ngebu ngebu eh. Namonaki na matanga sor bakimisi non, j'ai eu des larmes aux yeux. Naolela susu, naolela susu fleur makinisi te, mais nalelaki yo. Apparemment kitende ya makila eza nano na sa makolo, mais ya bebe butu oyo yo ozwa mbongo ya garantie epa Bellevue, ofutaka ndako, mobali wana aza kosepelisa yo mpe baninga basi ya mula yo lokola yo ya mabele lokola nga baza kosepelisa yo mpe yo oza kosepela na bango na mbetu oyo osomba na mbongo ya Bellevue. Attention, não brinca, né, na português, não brinca. Aqui não tem brincadeira. Se você Fenda, solta. Português, ah? Tá falando português, eu falo português. Se você tá falando só Bellevue Kandi, Bishop, vamos ver. Vamos ver. Não brinca. Aqui não tem brincadeira. Nada. Oza na ngo ekangami yo. Po oza fille ya moins cher, wana eloko te. Bato nyonso nga nayebi bazalaka na batampo na Kinshasa babonga. Oh. Eh, po batie mbongo Ah, en jeu. Mogisho, ah. Eh, batie mbongo en jeu. Mogisho. Yo soki mbongo wana eloko te, yango mona ozobokola yango kaka na nzoto, ozobokola yango na face, obokola yango partout partout. Babi mami alinga bana mibali bana mike. Bongo ye alingaka nani? Mobali oyo nga nayebi ye na ye, à part mobali oyo oyo akatisaka ye liwa. Bato oyo mwana mobali bato akota boloko ti lelo. Eh, mwana mobali bato akota boloko ti lelo. Ah bon? Eloko mwana rappele yo. Fi ya nzoto petepete lokola kwisi ya pete toki makasi. Ondire makoso ewumeli na moto ekomi potopoto. Koyaka komipesa te ko eh, naza na banini na nga komona kapinga yo kapinga kapinga mwasi ya lino elongwa so omoni mwana mwasi lobaka pe pe asalaki accident lino elongwa komi bakangisa mbongo bakotie ye mino ya ivoire. Mais sikoyo yo nzela wana etikala na monoko wana oyo ebimisaka mopepe wana esalaka ofinga bato, femme insensée, femme inutile, inutile à la société, analphabète lokola kapinga, analphabète achika mpe na salon na ye, aza mpe na jo na ye, aza mpe mwana mikili basala mpe bapere na bango sati mpe baotonga na Kinshasa. So mutu lokola Yagola aza perte na société. Ah bon? Mutu lokola Yagola, c'est une femme insensée. Yagola, tu m'écoutes? Il faut bien laver tes oreilles avec des tiges coton. Il faut m'écouter maintenant. La, Yagola, soit disant soki Yagola, Kombo mpe ya bato afere. Oza eloko bana koma kapinga voilà. Assassinat mutu aboma. Quand je dis bien, je pèse bien mes mots. C'est aza vraiment assassin criminel. Quand je tout nalobi boye, so atali na TV, makila nzoto epamukaka ye. Oyo balobaka na portugais akomi trapalhada. Eh, akomi kolengalenga, azotraîner. Voilà. Alors aza digne te. Fille wana ya Gola, fille ya makolo, sa makolo mulunge, sa makolo mupepe. Alobi mama Milo azanga bilamba lokola ya Gola. Mutu lokola fille wana longwa minu. Mwasi ya ba assassin na Afrique du Sud. Fille ya sans calbar azalaka na caleçon te. Mwasi ya masa makolo mupepe. Lokola ya Gola. So batindi ofinga, omoni moto otindo. Na ofingo te, me na ofinga ndenge po ye nayebi makambo ne ebele ndenge assassinat. Tosi Bellevue, Bellevue atosi sur YouTube, ça donne quelque chose. Ah non, dites amen, est-ce que boza ba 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 famille libota, mettez les j'aime. Partagez émission et Ah, dites amen. Dites amen, dites amen, commentaire. Maman, maman Kulutu, amen. Bishop Bellevue. Écriture eyendima ye. Totali bo, totali bo, tolali, tomoni mwasi oyo alongoli zemi kutu ya biso, faut toporte. Nyama zamba nini oyo amanke Bishop? Museleke te ya mutu rouge nini oyo amanke Bishop Bellevue Kandi, la patronne na lokapi de l'écriture, notre patrimoine, la fierté ya cinéma congolaise. Na Yesu kutu azondima ye. Eh. Oyo bana mese YouTube ato esprit tina nzoto boye na ndenge libanda na enveloppe oyo ya nzoto ya bomoto nyonso c'est très sale. Donc aza digne ya kofinga ma Milo te po nga natali émission epai ya Sarah Tola. Ouais, voilà, je salue Sarah Tola et mon ami Teddy, hein? Teddy Ngalapa, Teddy Ngalapa. Yams Yemi, Tonton Moni. Tonton Yams, nakota Fikine. Donc, pour elongi lokola elongi ya mutu eza lokola poso ya museleke te. N'importe quel museleke okasala jeko te po jeko azalaka nzoto lisse. Quand je parle de museleke te nango ba lézard, museleke ta mutu rouge. Eh, so mutu ana forme wana. Otali vie na ye kobanda na aza na lingwela moke lokola ya biso toza wana na liboko awa. Mais siko elongi omona peke elongi ya moto ezwa ride, oyeba ride nde esala moto elongi, elongi esali chiffonné. Donc ride mpenza azwa kiti ya Louis XIV na mesa nango mpenza, ndenge bamesa nango ezalaka na baforme wana mpenza. Mamuluba moto oyo obenga Mamilo aza na 50 quelque to aza na 60 quelque ata 120 ans. Soso tozwi elongi ya moto azo kofinga Milo na elongi ya Milo moto aza na 60 quelque to totiaka 100 kaka 120 ans. Mamilo 120 ans ye bebe. Nga mwa mingi po omona ye nga te, matanga kaka nde ezalaka kaka babone na biso balingaka biso ba famille libota nyonso tu bambote na bino babi ata so mwana mulu basante eza basante nde nzoka malade eza mwana mingi mais ntango navandi mwa trop fo ititi. Donc mamu fa kota babi chef de guerre, babi bataillon, babi oyo biso nanga point mpe nanga asusu abenganga général de corps d'armée. Donc naza wana mpona bino. Donc merci babone nyonso ya Mamulu Badora TV et merci ya Mama Cc babone na ye. Donc merci ya Mama Peki Tokona, mon partenaire avi na wela kona moto te ya wili na biso mosheni ya code mondial moko. Et pourquoi pas babi Mama Emili Memo motema papa Claude Kanga balobi Mamulu bazongi mosali. Donc merci ya Biaka balobi mami bota oyo tobi tobeta bango baondima te, baopola me baondima te, azopola baondima bango te kaka mamu monoko me biso kaka nde mosala. Donc merci à Poutine de l'écriture à Belgique Kanji Mama Makio koma koma atikali kaka komela Jésus na paradis. Donc Belgique Kanji Poutine alola bile bato naza na mama naza na ye moko Mama Cc naza na Plaza. Donc je salue mon ami Seda, je salue tout Seda de mon cœur. Ye apesation promotion makasi. Merci à Seda. Donc nakota oma mboka tabi te na protéger base. Donc Mama Cc babi Plaza. Merci beaucoup Mamulumba, merci beaucoup Nabiaka Zanga mwana suka ya famille Libota, merci beaucoup à Belvi Kandi Bishop, Belvi Kandi la patronne. Na niveau ya écriture asa komi bishop, asa tie barre ya écriture likolo. Donc toza awa, toza awa mpona kosala mosala. Film série. Nazotala série bien, nazolanda yango wana bandaki yango banda na présentation ya baacteur ti na 11e épisode oyo ekotaki lobi. Oyebi komta bozoka sikoyo mato ayebisi vini moko suka nini namona bato na mbetu. Ezalaki vini pasi. Ah. Vini ye moko akoki te atyeka yango. Wato. Okelele biso ya Wato yo bongo na biso. Merci à Marie-Jeanne Bolole, vraiment oyoki koza koko. Vraiment koko oyo mama abwaki mwana mpona mobali abali ye kuna, mpe papa abwaki mwana ake bala mwasi mosusu, basete bana mibale ya mapasa na mobali. Mpe na mobali moko. Komayela bongo ezala panani. Donc totika no baventure, il faut la rapabela. Kandi Poutine de l'écriture, je salue bon, bon, bon guérison déjà, maman na biso Marina Laba, la Bastien, la Bastien, je t'aime trop, Nga maman. abengaki mwasi le mbingator. Aleki. Mwasi ya mopende. Tala nzoto. Tala nzoto. Aza lokola 1050. Oye, mamuluba, baquestion eza ya yo. Tokutana ya bodindo internet, tomoni tobeta na lisolo ya mama Milo 50 oyo bazofinga ye. Oyo nga nayebi ke aza camarade ya yaya na nga Alusu Mofengi, mama na Godi Kutulu. Donc ya na nga kozako 50 ans lobi a vendredi a. Donc balobi Milo aza na 60 quelque, bako obenge meme. Eh, mamuluba, moto oyo obenga mama Milo aza na 50 quelque to aza na 60 quelque, ata 120 ans, soso tozwi elongi ya moto azo kofinga Milo na elongi ya Milo, moto aza na 60 quelque to totiaka 100 kaka 120 ans, mama Milo 120 ans, ye bebe aza na lingwela moke lokola ya biso toza wana na liboko awa. Mais siko elongi, omona peke elongi ya moto eza ride. Oyeba ride nde esala moto elongi, elongi esali chiffonné. Donc ride mpenza, azwa kiti ya Louis 14 na mesa nango mpenza, ndenge bamesa yango ezalaka na baforme wana mpenza. Donc ride mpenza ezwi mpenza makolo, etie likolo ya mesa, ezwi maboko, etie mpenza boye. Ride ese détendre na elongi ya motu. So omona mwasi oyo aza elongi, elongi eza ya kokuba, elongi lokola elongi ya motu eza lokola poso ya museleke te. N'importe quel museleke okasalaka jeko te, mpo jeko azalaka nzoto lisse. Quand je parle de museleke te, nango mabe ba lézard, museleke ta motu rouge, so moto aza na forme wana, otali vie na ye kobanda na esprit ntina nzoto boye, na ndenge ya libanda na enveloppe oyo ya nzoto ya bomoto nyonso, c'est très sale. Donc aza digne ya kofinga Mamilo te, mpo nga natali émission epai ya Sara Tola. Ouais, voilà, je salue Sarah Tola et mon ami Teddy, hein? Tadi Ngalapa, Tadi Ngalapa. Yams Yemi, Tonton Mondi. Tonton Yams, nakota fikine. Donc, pour ta, Babi, Nayoki ke présence na ngai ezolela mafort na fikine na oya. Babi demeure, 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 demeure. Bango tu wana longo nalandi émission epai ya Sara Tola. Banda ebandeli ntina suka, mpo nga aka fille ya wifi te, e nazalaka fille ya mega te. Mega esili mosusu akeso na mega mpona Bellevue mpenza, natiaka mpenza connexion ya un mois mpona contrôlaka. Oui, na contrôlaka mpenza kitoko mpona yebaka nyama zamba nini oyo amanke bishop, museleke te ya motu rouge nini oyo amanke bishop Bellevue Kandi, la patronne na lokapi de l'écriture, notre patrimoine, la fierté ya cinéma congolaise. Na Yesu kutu azondima ye. Oyo bana mese YouTube atosi Bellevue, Bellevue atosi mese YouTube, ça donne quelque chose. Ah non, dites amen. Esika boza bafamille libota, mettez les j'aime. Partagez mission. Ah, dites amen, dites amen, dites amen. Loba mama kulutu amen. Bishop Bellevue, écriture eyendima ye. Totali bo, totali bo, tolali, tomoni mwasi oyo alongoli zemi kutu ya biso, faut toporte plainte. Alobi mama Milo azanga bilamba lokola ya Gola. Mutu lokola fille wana longwa minu, mwasi ya bachasse na Afrique du Sud, fille ya sans calbar, azalaka na caleçon te, mwasi ya masa makolo mopepe lokola ya Gola. So batindi oyo ofingaka moi, moto oyo otindo na ofingo te, me na ofinga ndenge mpo ye nayebi makambo ebele ndenge assassinat, assassinat, mutu aboma. Quand je dis bien, je pèse bien mes mots, c'est aza vraiment assassin criminel. Quand je so nalobi boye, so atali na TV, makila nzoto epamukaka ye. Oyo balobaka na portugais, akomi trapaliada, akomi kolengalenga, azotreme. Voilà. Alors aza digne te fille wana ya Gola, fille ya makolo sa makolo mulunge sa makolo mupepe, fille moko boye mwasi ya ba assassin na Afrique du Sud. Nga nayebi ba fille, nga aza camarade na nga Julia, Julia Kikasa, grosse caisse. Otali mwasi okumisi Nzambe. Parking eza otonda na mituka. Eh, fille wana avanda na Joburg, eh. Betaka na Facebook pena mamulunga be mwa mamuluba. Betaka na Facebook eh, Julia Kikasa. Wana tuna Omona mwasi ngiama azalaka kuna na omona mwasi osati ke mwasi azoroule pena na carrosse. Osati peke moninga mwasi azomema pena libende ekuba, osanti pena ke parking eza ya otonda. Otonda. Je te jure. Camarade na ngai natindelanga bilamba mais nazwa trouble. Moto Parking etonda. Parking eza ya kotonda. Boya Gola. Aza mpe na salon na ye, aza mpe na jo na ye, aza mpe mwana mikili, basala mpe bafere na bango, santi mpe baotonga na Kinshasa. So mutu lokola ya Gola aza perte na société. Ah bon? Mutu lokola ya Gola, c'est une forme insensée. Ya Gola, tu m'écoutes? Il faut bien laver tes oreilles avec des tiges coton. Il faut m'écouter maintenant. La, ya Gola, soit disant soki ya Gola, Kombo mpe ya bato afere. Oza eloko bana koma kapinga bwala koma ne kapinga yo kapinga kapinga mwasi ya lino elongwa. So omoni mwana mwasi lobaka te mpe asalaki accident, lino elongwa, komi bakokangisa mbongo, bakotia ye mino ya ivoire. Mais sikoyo nzela wana etikala na monoko wana oyo ebimisaka mopepe wana esalaka ofinga bato, femme insensée, femme inutile, inutile à la société, analphabète lokola kapinga. Ala nini? Analphabète acika te. Mpo mutu lokola Mamilo oyo ngai naza na barespect ebele ya mini loleka. Ah, c'est ça. Oyo nazala so namoni bishop de l'écriture akomi écriture, atie Mamilo. Mamilo azo azwi bale. Apesa mpe eloko. Apesa makambo bato baotinda kobanda na mamuteke ntina moto asuku akangaka satan Babilona. Nalongoli mapapa mposo nga so nazwi kanda, nalongolaka mapapa mposo namoni sikoyo adversaire bilamba ekei. Na ngai bakekaka. Omoni nga mpo na Belvi etikali moke, etikali mokie. Soki okontinue kotinda kaka bato bafinga Belvi, na opesa rendez-vous na veni Makanza salon 24 koto bomelaka mwana mwasi ya bato oyo, mwana mobali ya bato akota boloko ti lelo. Mwana mobali ya bato akota boloko ti lelo. Ah bon? Eloko mwana rappeler yo, fi ya nzoto petepete lokola kwisi ya pete toki makasi, ondire makoso ewumeli na moto ekomi potopoto. Koyaka komipesa te ko naza na banini na nga, oza na ngo ekangami yo mpo oza fi ya moins cher wana, eloko te. Bato nyonso nga nayebi bazalaka na batampo na Kinshasa babonga. Oh. Mpo batie mbongo Ah, en jeu. Mogisho, ah. Batie mbongo en jeu. Mogisho. Nyonso te moko wana eloko te, yango mona ozobokola yango kaka na nzoto, ozobokola yango na face, obokola yango partout partout. Babi mami alinga bana mibali, bana mike. Bongo ye alingaka nani? Mobali oyo nga nayebi ye na ye, à part mobali oyo oyo akatisaka ye liwa, toke mabe, akatisaka ye liwa koso Belvi kandi te, me mobali ata mosu alinga akufa. Makambo ya somosomo. Oh, kasi ti mikolo tolobaka makambo ya somo to basomaka bapete te. Baluka bavi bakotala biso sikoyo ntango bango bakokontinue kofinga Bela. Donc mutu azwa te, nga nayebani na parquet. Soki yo oyebani na parquet, nayebisaka bino Bianca Fina. Bitumba. Bitumba makasi, eh? Bitumba ebandi. Soki yo oyebani na parquet, ma chérie, je te signale ke nga nayebani te, mais c'est mon sang. Amela whisky na président de république boye na mesa, baolia makayabu, baosola masolo ya Mbujimai. Tika boye. Feta. Voilà, tora. Você tá com a tora, você tá mandando boca toda hora, Belvi, Belvi, é tua amiga. Belvi é tua amiga. Você tem que calar a tua boca, já te está cheirando mal. Né? Você está cala, tem que calar tua boca. Yoki, yo oza moto okoya oloba na miso ya bato te mpo yo ratisa motu liwa. Mino alingaka bana mike, tomona te, me nga nayebi mobali na yo. Quelle malédiction! Eloko mwana osepelaka makasi, oyebi kobina makasi na majabu comédie. Ah non, Belvi Kandi la patronne bishop yaya, omaki tout le monde est famille libota. C'est si. Mamu, tout le monde est famille libota. Oza kaka nde famille libota revolte. Lokola Bellevue abengana yo pembeni na ye. Bellevue oyebi Bellevue abengana ye te hein. Bonzambe pe puissance spirituelle oyo eza na Ah, Bellevue. moto ya mabe ye moko Ye amikili. moko amikendeli. Babengana ye te. Je na comprendre. Ma chérie, yo oza na makila ya moto etambola na nzoto yango moni nalobaka spirituellement yo na Bellevue boa nde moko te. C'est ça. Yo na nga toza bato oyo tokokumisa molongo mokolo Yesu Kristo akoya kuna na lola. Nga na yo tokowumisa molongo makasi mais yo nde owumisa biso makasi mpo moto ya moto ayeba resultat na ye epa Nkolo ezalaki ndenge nini, esukaki ndenge nini. Yo sikoyo okowumisa molongo makasi. Sikoyo Donc zala sikoyo napesa ba détail pourquoi awumisa molongo. Aza meurtrieur. Ah. Oui. Yeah. Ya meleza. Aboma. Bellevue aboma te. Betanga ata moko. Eh. Bellevue aboma te. Chaleur c'est du chaud. Bellevue asala mutu mabe te po mpona kijalelo. C'est du chaud. Bellevue amela masanga na casier ya libaya te. Mais tu es Kaka na casier ya plastique. aussi. Bellevue azalaka ex ya nini ya musicien ya kala te, pe ya son âme. Yo yoka na ye Bellevue aya kosonela mobali na TV. Mais mamu teke asonela mobali, asonela ebembe. Yo komona nalobaka vie na bino eza formol na formol. Boza bato ya formol makasi. Po boza mama na bino aza ex ya moto akufa. Mabiya napesi yo mbote. Biya tobota na ye bana. Vraiment, boni osali nga boye. Mabiya la femme légitime ya musicien na biso azosepelisa na papa biso mama biso. Asepelisa mpe nga nasepela na banzembo na ye cœur artificiel. Nalingi yo. Ça va, tension ça va. Donc tulonga nini? Ça c'est yokana yokana na passé un message. Inakita Ça mutema. c'est Pitbull, eh, Pitbull de Belgique qui parle. Et toi c'est petit bout. Oui, nga azala mbwa. Oh. Pitbull, n'importe quelle race ya bambwa te, Pitbull. Tala nga na mbwa moko naliaka 4 cartons ya ngombe. Soki na ye osimba yo, ya na omemo na morote makasi. Oh. Donc les gars avec morote na film, mais pas Nga nabetaka bango morote, ah yo moko oyebi yango. Yaya, oza meurtrière. Olika mona na oza yo fana choqué yo lelo ofingi bato mingi. Mwana mobala bato akota prison. En plus tala ba race na mama bino ex makangu ya musicien ya kala. Amelaki masanga na casier ya libaya. Yo mwana oza ex ya ba quartier ya palalalalala palalalalala ngiringiri. Oza mwasi ya ba quartier. Sikoyo mwana mwana ya liboso nayeba te obotana nani, ya mibale nayebi quand même po azalaki yaya camarade na ngai na formule 1 na bandani. Na osuye famille wana te po namela mai kuna barespecta nga. Mais yo na nga toyebi yaya camarade na ngai na so azalaki nani. So babota bango 20 bana mibali po fana boti na basi ebele, basi ebele, ba ebele na poto na Angola, baza vraiment ebele na poto, surtout pe na Angola. Sikoyo yo moko na famille wana soki mwana mobali, soki baza diba mibali, bango nyonso baza ba vewe. So tala mutu akenda kobota na vewe, résultat mwana abimisa, yo moko omona yango. Yo moko moto ya mongwa osangani, ba liboso na mona ya moto ya mongwa na moto ya nsima basangani baboti mwana. Mais yo oza digne ya oporte bato correction te. Oza digne ya koya kolobela bato mabe te. Po Keba yo na moko kalamu, keba na kalamu. vie na ye kalamu ani. Baza na bato ba basalisa ba germe na kalamu. Na expliquer nga pena makila na nga aliaka na Félix. Mbongo pena Félix asala pena campagne électorale. Balia masa Félix pena batanga pena na Félix. Babandi pena bomwana bazaki kamana batata bango bandi ba donc bandi pena ke ya ba papa tie kiti na bana bana pe bana bana ale ba bana pe bandi osala ki camarade. Kindeko ekoli na kati. Donc mutu oyo okende kofinga na kalamu. Le ventilateur, ma sœur. Il n'y a plus de ventilateur. Mamu, o distraire nga. Okoka te moto makasi. Te ya na benga okende likolo makasi. Nga linga na baya na nga te lokola ya mimi loleka. Afinga mutu te. Oyo obenge zozo mwana mwasi ya kitoko pe ya chance babalaka na 15 ans. Nga nga kutu moninga na yo ozwaka libala na 30 combien? Na 32 to 33 boye. Mais yo sikoyo ti sikoyo ata deux famille bakutana ata bayebana bamela lungwila esalama te bayebana te. Sikoyo Milo olobi ke Milo abima na bana mike ya Milo eyebani te saka foin na match ya mobali na mwana moke na matie miniature. Po awa ya obanga mutu eza lisusu te eh ntango oloba ya te Bellevue mutu atindi nga abi te mama kulutu kende lobela bango te nga nazo ko defendre te ata olobi ke atinda bato bango bandima te mais nga sikoyo naoloba etant que bosimbi parce que lelo oyo mutu nyonso oyo azo tourne na Bella Pro vie na ye ekomi en danger Reputation na ye ekomi en jeu donc bazo sakanela mutu nionso. Kaya Milo po babi namoni nani Malika mani alobi ke est ce que soki ma Milo alobi aleka na emission ya Tania Mabedi akoleka te na comprendre sasa te alobi po balakisi ke ba face na bango baza batu ya Bella mais kuna bango pe baza na tendance ya SB. Malika mani na meka koloba na TV po Choix eza te po obala yo nde obala mobali. Bozalaka na ba preuve? Je m'en fous moi. Je m'en fous. Garçon aza garçon mwa dermila na balabala aza mbongo abala te. Po mwasi aza na mobali akozwa ye en charge. Omoni nga YouTube c'est ma passion. Eh nde nayaka na sali ba émission mais c'est ma passion. Engo bateke mbongo ya YouTube afutaka nde yango wana afuta ndako nalala te. Moi j'ai mon homme hein. Naza na mobali na nga penda oyo a signa pa l'etat oyo yo otindelaka photo ya mabele polele wana ah. Olobi ke oyo yo na ye boyebana liboso na Facebook boyebana na ye oui koyeba na mutu na Facebook eza bolingana te ozua courage ya kobenga mobali na nga mobali na nga nini ke ah, obi yo eh yo il faut ofelicita mwana mobali aza mobali mo babokola malamu en plus ayebi Nzambe soki ozalaka genre ya mibali oyo namona ya mitu epeta mpenza na France na Paris mibali wana pena ya gare du nord yaya me nde omona mabele wana oyo oningisaka boye oningisa na tv nde bato banga bamona yango mpenza en live mpo na ngai nalimbiso te hein tu comprends ma chérie nga aza naza mbanda na ye te nga mobali na nga azala na mwasi ya mondele basali ne 15 ans Tango amoni ke mwasi wana azobotela ye mwana te nde aya kozwa decision basali divorce aye bala nga. Nga babala nga eh nabeta bena polo nani toza makasi opere oya ti oh tango azoya omona père wana famille libota famille tabandaka pena atuna bi eh obike le temps de la fin eza film moko ezongisi nga pena na nzela eh Abia bon ozalaka famille libota bi mais oui nga natala ba film ya Bellevue po Bellevue akoma ba film moko ya bien tomoni tala après ayebisi nga ya ngambu wana kuna natala yango te po namona mama kobina eleki ebele pe desordre trouble makasi api fi yango akota nga mpenza te na ndenge ya mabe te naa na nga na makambo na bino te mais akota nga te mais babi eh. Babi c'est trop tard na na babi na nini c'est trop tard biso ta de la fin c'est trop tard wana eza nini ya kuna balobi ya ya kuna wapi te c'est trop tard eza po bango ya satan babylone eh, satan babylone bablo po parce que bakote oyo bamilo batonga ba voice ezali yango babimisi ya bango c'est trop tard yango nalobi boye eza lokola eloko lokola mwana oyo atengama makolo wana makolo ezala boye mwana wana oyo aza na Izmir na na nini mwana wana mobali wana ya ya ya, ya ma chérie mon frère mwana ofinga finga bato oyo oyo tolesa tomelisa tozwa en charge mwana libebi voilà eloko yango ye wana nzambe alimbisa nga mpo azwaki ntango kosala ekelamu bapangana mpe balimbisa nga mpo bazwaki ntango kobebisa butu na bango mpo na kobimisa eloko moko eza inutile na société ntango yo ozoya koaccuse mutu de quelque chose mais yaka na bapreuve mais si aujourd'hui yo okefunda moto ata na, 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 na parquet na tribunal je sais où yaka quand même na barumeur oyo eza solide yaka quand même na bapreuve oyo ezo koincrimine mutu wana mais s'il n'y a pas de preuve donc c'est inutile de bavarder inutilement quand même. Oui, il faut arrêter, il faut arrêter, vous abusez, vous abusez parce que banda bobanda koloba bolobaka eloko te. Parce que ngai eloko esala nga motu pasi. Bazaka ba modemo ba lesbienne ba pede. Eloko esala nga motu pasi mamu muluba. Ah, nzambe. Mamu te ko éclaircir biso. Oengagea ba mbwa na yo ya matoyi epola, ba mbwa ya ba race ya, ya Afrique. Mpo biso toza n'importe quel bambwa te. Mpo na rappeler biso, toza ba pitbull. Pitbull aza race ya Congo te, ni ya Braza, ni ya oyo ya Gabon te. Pitbull aza race ya États-Unis. Neti nga na chien berger. Nga na pitbull. Omoni ba pitbull oyo ya genre mpenza oyo totala na MTV wana, ah, pitbull wana oyo mpenza aliaka mpenza trois carton ya viande, ndenga oyo doto ayeli mpenza Belvi na ye. Non, tosala fièvre, komela kisi yango. Nalobela mwana mwasi ya criminel oyo akotisisa mwana mobali ya bato makala lelo oyo, oyo abamba mwana mwasi ya bato motu na karo, akufa sur place, akima yango. Mona, amela bavitamine, aya monene, atobola partout partout, atondisa batatouage mpo abongisa image wana. Omoni yo, mpona ndimi koza mwasi ya tembe, ngana oyo tokutana na avenue Makanza. Obika kota avenue Makanza te, alinga yango te. Kote kuna nasalelaka crime, ben oui. Mon crime, crime oayebi nde aza. Nakenda kotikela mwa mobali na mbongo na prison. Azalaka na charge mpena non seulement ya mibali oyo ye abokolaka na ndenge libanda, ma azalaka na charge ya kobokola mutu oyo akota prison mpo na ye. Ye akimi, akei kota, akendaka na ye moko, ayebi likambo wana. Oyo ngai na oyo toyebi wana lelo ebimi, ozo comprendre? Ayebi mwati na boye akozanga kimia. Nga nayebi ebe akobenga bibenga benga, osali bango mpona nini? Ezoki, j'ai pas cité ton nom. Est-ce que nga asangi kombo motu Bianca? Tu n'as pas été cité. J'ai cité le nom de personne ici. Ah, ok. Mais naoloba nde na yo. Tengaka ye na tanga kombo na TV te, nga natanga kombo na ndenge. Nazo expliquer kaka ye na Belvi, différence eza makasi. Mais pourquoi? Ye na Mamilo, différence eza makasi. Banda babanda concurrence ezala loyale, toyebisa bino. Soki lelo biso tokóma oyela bino, mpo biso toya bayuma te. Ndeti nga vraiment naza n'importe quel mbwa te. Nga na mbwa ya Bellevie, naza pitbull de Bellevie. Quand tu t'apprends à Bellevie na une heure na 12 heures juste, na 12 heures 1 minute, omoni nga liboso aposa ndako no te. Omoni nga na kati ya ndako no, navandi na kiti na yo, bongani mpenza na kiti no, nalati baga rouge. Donc olingi olobake nakangi mpe kitende ya rouge. Ah, lingi obani ke tosigneki guerre eyoma. Oyo akokufa akufi, oyo akotikala tikali. Po tokomela biso na suka na biso, balobi Sikoyo balobi nini? Babi miso lelo alobi bamemi ya na biso isi peshaka Mobutu, bamemi ye ngulu lokola balosisi. Ah, Nzambe, Nzambe na ngai, nakoma ozanga na moya kosambela na pokwa likolo ya basumu. Kolo, neti makambo ya boye, makambo oyo nalingi naloba, nga mona epeka mposa oseka. Ebo famille libota oyo baotala nga, baokoka Miss Lolo. Biso sala mabele minene, oyo mibali mpe balinga. Eya préférence ya mobali nyonso te, mais mibali ebele mpe en particulier balingaka bango mpe basi ya tolo. Miss Lolo, ndeti eloko lokola yo ya saleté. Ameli mpe vitamine mokolo makasi. Makasi. Miss Lolo, fille ya saleté, fille moko aza inutile na société. Moto amungwa, mwasi moko azanga ngo makasi, mwasi moko azanga ntina lokola Miss Lolo na Ursule Peshanga Black Line. Ah, sikoyo kibandal ya bongama. Ah, sikoyo Ursule andeko na ngai ya Bandal, andeko na ngai Kasayen, amasta ya Bishop Belvi Kandi. Asiko na ye na po ya bongo. Miss Lolo, kwa nini mutu oyo alembalemba nzoto, poswa nzoto nkiele, ayaki ye moko te afinga Ursule to adénigre yeke bino mpenza? Kobanda na mama na bino muteke makolo baguette. Ya kakolo bene. Atendi ye kakolo eza minene boyo ya bana biso babandaka groupe na ndenge ya ndenge ya mwana kako ya kana. Kobanda na mama na bino muteke makolo baguette, elongi evimbaka epa apamba, so alamuki na pongo nde ye mwana anémique. Baza na bana baningi kolekisa ngai nyonso. Ka Miss Lolo, moto amemisanga masumu, ata na mposa osumuka te. Bapuku basata Babilona, préparez-vous, décembre kala mingi te. Makambo ezala ebele. Bocomprendre, tosala émission pembe na Prince, pembe na macadam. Donc mituka bato eleka, tokanga mwana, mwana mokuba, mwana, donc mwana kasayene. Otali mopenda mwasi, okumisi Nzambe. Nayeba te bafinga Ursile Pwani, mpo Ursile aleki mama na bango, aleki bango nyonso nde baza bongo. Ursile aleki bango, bafinga Ursile yo te. Otala lisumu lisinga lokola Miss Lolo, mwasi apanza na nzoto na nduta lokola obi ya Brazzaville ekwelaka likolo ya poso ya nzoto. Oh. Comment ça? Oui, so kotala sikoyo basi ya baessence lokola bango, moto atindi ye wana po afinga Ursile Peshanga, ye moko amoni teke batindi ye na pour la mort, po bayebaki. Omoni bango nde baza bongo, bango baofonctionne ndenge bela po ezofonctionne nde bango baofonctionne. Donc so biso topesi bango matière te, Belvi apesi bango matière te, bakozwa matière te. Bango mpe babongo. Soki biso topesi bango matière te, Belvi apesi bango matière te, baza nini? Po biloko batournaka eza biloko moko eza sans impact, eza eloko te. Po mama na bango nde eza bango na chaîne na bango ya Fata Babilona wana. Bozoya kofêter soki 1000 ka ya baabonnés, Belvi Kandi azokende ya kokóma na 300. Nandimi soki vanete esili, tokokóma ata 4 films lisusu te oyo tokóma na 300 te, po famille libota toza ebele te, mais toza partout. Biso toza nde mona bango te. So toloba bien, toza nde mona bango te. C'est normal baya bafinga Ursile ndeti Ursile baofinge kaka mpona ma belle mère. Donc depuis Ursile aswisa mama na bango, akata mama bango mosisa ya motu na ma belle mère, depuis wana bazanga kimia. Bongo nde. Bongo sikoyo ndeti Miss Lolo aza te na moto akosombele nkoi ndenge ezomela boye te. Atika. Ye ka ye nde asala baémission, afingaka bato, aloba mabe mpo na Belvi. Nsima nango ake ake kopesa mobali ni omoi, mobali no mwana moke wana na boya kotalela po aza pire petit na ngai. Batangelanga déjà ye. Aza camarade eleki na ngai, yango na boya kotange na buzoba. Batangelenga. Alela na mbe abi sœur, yo oza sœur na ngai, kotanga ngai na makambo azoba wana te, po eka eloko moko kaka nasuba kaka nasepelisa mokili na. Kosaleka. Kosaleka. Aboyika légèreté. Sikoyo mwasi ya soni, ex ex ya musicien na biso ya kala, ye moko namona bi ati osalela charisme, mpo azala mwasi ya charisme te, aleka ye moko akoma chroniquoise. Oyo nafingaka ye yango kobatike Luna. Bino bolobaka kofinga, kofinga eza nini? Ebembe na yo, tufi na yo, mama na yo nyama, tala ye ndenge azali, azongisi boye nde kofinga. Mais bapose mwana question, alobi ke ye akoki komanquer respect te, akoki mpe koloba mabe mpo na ye te, mpo bakoki kozala âge moko na mama na bango, ou soit akoki mpe kozala mokolo ya mama na nga ata na ina nde to 2 ans. Wana mafinga mpona nini? Bino basi ya TV bolingaka kokola te. Mpona nini bino basi ya TV bolingaka kokola te? Soki moto alobi bango ndeke eza kofinga, donc eloko bino basatan Babilo na bino bato bolobela mamuteke. Donc makambo bino oyo bino boyinela Luna, yango wana bino olobaki Luna aza na problème na motu. Siko oyo apublier bafoto, lo moto azala problème na motu, aclassaka couleur bongo. Luna mpe mwa mabe abeti mwa eloko ya zemi na anglais. Non, Belvi, qui es-tu? Qui es-tu? Oyo ke Belvi aza kaka na bato oyo mitu esalaka bien, aza kaka na bato oyo bakobunda. Donc biso nayoka bacommando. Donc Belvi te, bofandaka nde pongi, akende kotourner bafilms na akoma bafilms na ye. Akimaka te mpe bango te. Aza kaka tala bino te. So bokanisa makambo bino bolobaka na TV, Belvi atala yango no. Badokaka. Azalaka te na tala bino te. Atalaka te, atalaka te. Atalaka te. Bino baya mikolo boye, boza na mangwele, boboma mangwele na tatouage. Bilongo yango mpe efunda. Bilongo ezofunda, bilongo eke nwani. Mama bango akomi matama minene lokola zema nyau. Nakati te soki awuti ata na mokili ya bapaya, akoya te lokola moto malonga, nzoka aza kaka ndenge azalaki. Kasi ya beli kosoko. Yaya, kokende liboso eza kokóma te. Belvi ayebi kogérer temps na ye na se na mokili oyo. Belvi ayebi kopesa vie na ye valeur. Akomata avion te mpo akende. Bon, c'est normal, eboni motu oyo na akenda poto te. C'est normal. Eyayaka kiyembaki ndako. Tu vas nager dans la piscine. Mamukeke. Belvi nde aza bongo aa na temps te ya oya na TV mpo aya koloba o ngai Belvi nde naza boye le 25 décembre nakokende poto, le 30 janvier nakozala na Orléans, nakokende botie. Belvi aza ndenge mwana baprésident Félix, nyonso ezala na carnet akomi. Donc ndenge mwana bafali Ipupa nde basala bacarnet na bango, asali mpena carnet ke atali mpena ke naza na concert na mboka boye à telle date, à telle date nakozala boye na kuna na boye na boye na boye. Alasali carnet, atali sikoyo kota mosala na ye na Bela en pro. Mpo nga na déplace ata mpona un mois, 2 mois, il faut na tourner combien de films? Asali calcul. Ntango Belvi akosala calcul wana, asali nini? Atourne bafilm oyo ya kotika etikali, ezosala nini? Ezo entreprise esali nini? Ezofonctionne. En attendant yaki esala makambo ya très important oyo ya komatela avion. Eza lokola mama na bino te, fi ya trapaliada. Ah. Yokesu na ngola. Eh, ya mama na bango. Trapaliada. Aza moto ya matalana. Lokola alingaka matalana mingi, ata aza koma bakomaki film epai ya photocopie ya papa Lutumba ke batourne, ndenge babengaki, lokola aza ye aza lokola mwana aza sous tutelle, eyi mpe ke chaîne ezala ya ye moko te. Babe aza baa deux associés. Eluka ye. Zwa ye, kanga ye, aye minene. Tenga amoni wa koshoko. Matama ya beri beri te. Koshoko. Matiso miniature olapa. We voilà, tokomi biso mpe biso za. Yango na naloba, yo moko so oza mwasi atembe, otiki otanga koma Belvi mpo anini? Soki otali bien, libata nde yo. Ye nde libata mpo ya mwasi ya poto poto. Elle couche avec n'importe qui. Fille wana, poso nzoto elembalemba wana, oyo liboma, obikasa mikanda liboma wana, bosana ye koloba mikanda wana, ekoyeba na vérité ke basalelaka yo mikanda na ya liboma. Basalelaka yango ntango obomaka mutu. Naoloba, je dis bien, ntango osalaka kicriminel na yo nde papa leki na bango asalaka kuna kote babombaka bato maboma, nde basalelaka ye mikanda wana mpo balobaka ye azalaka na problème ya mutu. Yango omoni mobali nde azofuta ngambu wana. Ye akenda kotikelaka mobali mbongo, atindela mobali mbongo na Orange Money na prison na Makala na Selembao. Yango moni akumisaka, kasi ye okumisaka, oh, mama oyoki koya mwasi asoni, casier judiciaire ebeba, okotakota baprison, okotakota bacachot, yo ndenge oza bongo, baviola yo. Baloba ebele te. Oyebi eselanga ntanga ya mindondo, oyaka matanga ya mindondo te? Mindondo ya nanga lemba. Bongo matanga na ye ntango ezala na esplanade ya Bayebi te, ya nini, ya Stade des Martyrs, ayo monaka ye nde azalaka te. Boyeba mpo nini azalaka ndenge azalaka bongo. Basengaka bauta konini oyo ye makasi likolo kofinga bato. Omoni Belvi nde baza na temps na bango te, mais fond d'irene moko boye to fou d'irene moko boye akomonaka bi te. Ah, na ndenge nga alingela Belvi, mwa moso ofinga Belvi makasi nde oyoki bakomi oloba ke bakomi bato ya kotambola ya kobatama, bakomi bato babiro nde baolanda na bango. Belvi aza na temps na bango te, Belvi aza na temps na bango te. Balandalanda bango kizenge ya misi. Lelo namonaki azoba mpe ko bamemaki soki na parquet, soki mpe alingi, soki mobali ya nini. Omoni mobali wana oyo olingi na parquet, il faut ozala na raison na yo avant mobali oyo, sinon te diplôme ya kimagistrat bakoexclure ye. Attention, c'est pas tout le monde qu'on touche. Il faut faire beaucoup d'attention. Lokola bino bomoni ke naya ntango oye ofingi Bellevue, olobi n'importe quoi, ale bato baotiela bacommentaire babe oke na ye bien, osololi bien yaya, osololi bien, osololi bien, osololi bien. Mais na kote bakumba, okote kozwa banini, ozwa matembele na makasi ta po tondima bo babanda o bacaresse te, babanda na korate oboka boka te, mais babandi yo matembele brutalement. Voilà, merci. Bato batali biso, oyo amoni azonga désordre. Bango neti nga naloba boye: si je vous ai choqué, supportez-moi. Famille libota, mutu moko ntango akoloba bela o omoni mama kulutu oke mabe, nakoyoka te video mpe nakolongola te, po ntango bazofinga Bellevue kuna, namoni moto apekisi te. Milo aza na bana na ye, peshanga na famille na ye, aza na bandeko nde batalelaka, aza papa ne na mama na ye. Po nini? Mpo ayokana na Bellevue. Donc bino bato nyonso batuna pa Bellevue, bato nyonso bazala pembeni na Bellevue, bino fo bofingaka bango. Donc batalaka bino, bino basi kitoko, bambinga bozokongenga. Tala bafille bana nayeba bango, namona bango na tenue de ville te. Merci, merci. Bana problème ya kolata, bana problème ya kolata, kolata ya lifinga mpo na bino. Allez, allez dormir dans la chambre.